Anyati fourmi bopesa nzoko to ndenge nini esika mona fourmi yango fourmi ya moke to namonaki ponoko azosila asila nini alukaka gasta moto apesa belase mbote basani yango oyeka mbote aza moins argumenté quoi. Donc ce n'est que non, afinganga afinganga na émission kikoni tu. Ta bafingi nga kaka, bafulami, bayebiyebi bango yangi mpo ya TV. Moto aye na ye nani? Chris Ebanga andaki installateur, amema basinga, bainstrument bani bani. Na monene oleki ngai na mwindu na balika babongai bafabrigas oyoka ba BM bayebaka démarche na se ya mbula te. Wa bamosaka oyo oyoka na bacece, mondele azwaka likanisi asala mosolo, abangaki otya elongi na kati ya mbongo mpo bazenge balinga baluka baboma ye. Wana babiso oyoka na bafali balibela mama etala kitoko bebe te mpo epesa miliki. Wana banga okoyoka ba excuse na bafere na jire nakobala te soki ozongi te na papi wana mosako oyo. Eloko oyo yo koyebanela soki nga baza bongo dekunta na epreuve wana te. So na ndotango eloko olemba Philipe Madilu tuna ve fort fort obetela yo baphilipe akimanga na ndako nga na bana mwambe. Via Latino ntango courrier arabi abisa biso na Roger abi, tosala nini mpo tozanga baporte parole? Papa chéri aza na moto na ngai na tu yaki punde na mona ayebi te soki yaka tatu to ne po ataka ne mosu na seki tatu nzoka ndenge bi oh nango ebele. Yo yaki producteur ya film ya Charlotte. Bienvenue sur votre site www.infoplus.org. C'est bel et bien Peggy Titan, le parallélo de la presse congolaise, le journaliste intelligent, comme je vous dis souvent. Et je dis d'abord merci à toutes ces personnes-là qui ne cessent jamais à regarder notre chaîne YouTube Infoplus. Je dis là merci à Babimboli, l'agence Badem, depuis Belgique en Liège. Mais j'oublie pas Karine Kimamba et Dina Kabemba. Vraiment, je suis très ravi. Aujourd'hui, je reçois pour vous Blanchard Mosaka. Blanchard Mosaka, Mikolo Bazo Benge américain. Hein, il est vraiment fidèle, pembeni na papa chéri pendant longue date. Dans l'élo, vraiment, né na yebisaki bino, né na annonçaki bino ke na koyamba ye, na sûr que nazwaki mpe basuggestion na bino nde bolobaki ke soki nakutani na Blanchard Mosaka, nasolola na ye, natuna ye. Vraiment, lelo nakozala clair na ye, nakosolola na ye. Déjà là, nakopesa ye bonjour, Blanchard Mosaka. Bonjour, ndeko na ngai, ça va? Ça va. Mikolo ebele. Oui, nga mpe mikolo ebele. Ok, ngai malgré fatigue ya liwa, bon, oyo tosali na rendez-vous na biso, faut tosala rendez-vous. Merci beaucoup, là je te dis vraiment merci beaucoup. Hein, Blanchard Mosaka. Bato bayela na de na ntongo nakoki kosala émission te. Maintenant nayoki boswana ndeko nanga mwasi nayaki na chambre, nayoki yonga bh na choix te. Merci beaucoup wana vraiment parce que onayebi ke ozalaka moto ya maturité, vraiment wana ekoki korater te. Et tobandi d'abord émission na biso. Blanchard Mosaka, ozwaki surpris kaka boye ofanda na papa chéri pendant longue année. 20 ans. Eh, 20 ans et poto lelo Blanchard Mosaka poto vraiment obandaki koluka luka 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 yango et puis eko arrivé ke JB Mpiana s'est décidé ke okende poto, oke mpe poto yango. Mo ozalaki na visa na yo ezalaki combien de mois? Ah, tozwaki visa 3 mois na Kinshasa. Ta tokomi na États-Unis, bapesi bakisi biso 6 mois, tokomi na visa 9 mois. Normalement visa na biso neti yanga il faut sila le 9 décembre nde nayekini. Et ozongi un mois. Un mois quelque. C'est quoi d'abord? C'est la fidélité ou ya kolinga papa chéri? Te mais na tosi so batindi osomba lipa. Il faut zongisa lipa pa nkolo nango. Soki batindi osomba lipa te mais bakabelo mbongo soki osomba lipa na moko lia. Tala minga na poto na kozonga. So nake poto nga moko neti na papa chéri, en tout cas nake mpo nga mosaka na Belgique. Papa chéri nazokende Belgique otala mère femme na nga. Ah, là je peux faire 2 ou 4 mois parce que nake mambo intimité na nga. Mais tant nake mission professionnelle liée à mosala, je pouvais bien faire 5 ans nde bamasa mosusu basala 5 ans nsima bakoma otya makelele awa. Mais naboyi na tosi fai kuna yasala naza ya le 9 décembre. Mais ntango abengi nga, abi nanga Blanche ta internet. Bon, à part yo, disons, tant à part yo, tout le monde, personne apesaki nga chance. Po Congolais amonaka chance lokola mbongo, so apesi yo moto akokweya. Bato bakomaka mosaka ndenge akimi na États-Unis, mosaka ndenge akimi na États-Unis. Natali mpe camarade na nga moko Mbondo centre ville, napesi ye mbote, apesa naloba na émission, batuna ye te, ye moko na émission. Bomoni mosaka akokimia na banani bakokima moko moko. Oh. Ata bamasanga mpe so ya maison mère oyo nakimi na mikili. Ah. Ese boss futela nga penalité na ya na nga. Afuteli nga penalité nango ya jeunesse pesi na ya le 15. Le 15 na joué le 13 na joué avion, le 15 na komi na nga. Et tiraillement na yo esali bien parce que tu viens de parler bandeko na yo ya maison mère. Eza totalaka ndeko na yo awa, ndeko na yo à cause appétit na yo Sankara de Kunta na ADT Yanki Mpuyi parce que biso vraiment to suivre ba information. Aloba eloko moko na loba ke moko na kuta na mosaka fona tuna mabi ke ozalaka na ba affirmation moko non fondée. Eza lokola exemple apesaki abi yo tango otalaka ozalaka na États-Unis obi ke ozwaka chance ya kokende na hôpital ya Eddie Murphy et yo lobi ke otali na Facebook omoni Sankara azo kofinga yo mais azalaki na hôpital moko na Lubudi na etoki na Tonde mais bango balobi ke Sankara azalaki na poto, je sais pas, babi ke ozalaka na ba affirmation moko boye non fondée. Sankara bayaki avant biso. Bon, Roger Ngandu, papa chéri, président Wera, Sankara yaki Puyi, na Nicodème na Kakol bayaki avant nga. Nga na yimta suka ti. Bakuti baye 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 nga tikela ba 20 jours na États-Unis. Toyini nzambo te? Bango baye bakendaki avant biso te. Bango tout baye moto atikalaki na 20 jours, baye après 20 jours ngai. Donc ce n'est que normal natali na États-Unis. Bon na 20 jours nasali na ndosali nazoya nazozonga non. Banda totali émission moko boye. Asala na kikone tu bi film moko kikone tu. Ah, na yo pe susu. Tina ye bona problème. Ah. Kone tu ya yebi nyonso. Oyo nazalaki na papa chéri. Oyo nazalaki na boye nayebi ye. Asa bon, so mo Chancel Mbemba alobaki na ngai kibenge boye. Ah, ya kosi ti ya kosi ya Neymar makambo. Donc bref, basali émission na kikone tu na hôpital. Tala ngo kikone tu alata singlet jaune. Masala nga dekuta alata singlet mais ya États-Unis. Ya toile wana tu c'est comme ça. Ngai na Washington, na hôpital natali bango na tonde mpo nayebi hôpital ekote na yaka na tonde. Makelele oyo tindinga namona ngai toli mpo na ndoko makelele makala leleste bumbuki nani kitambo ngai na États-Unis eza mpe péché na États-Unis yo fi yanga na tonde eza neti nzoko aneti fourmi popesa nzoko to ndenge nini esika mona fourmi yango fourmi ya moke to namonaki ponoko azosinga asila nini alukaka gasta moto apesa belase mbote basani yango oyeka mbote aza moins argumenté quoi. Donc ce n'est que non afinganga afinganga na émission ya tout toloki pour tosaki émission moko mpe soki nga azaka na États-Unis natala na pemi na piscine. Mais mpona makambo affirmation babiki ozalaka na ba confirmation moko sans preuve okoloba ni par rapport ya bango nde baloba ye? Ese babi wana oloba olekanga jamais. Alors bayebi oloba olekanga te, bana gaz te, bazwi gaz mpo na nga te, te bafingi nga kaka bafulami bayebiyebi bango yangi mpo ya TV moto aye na ye nani Chris Ebanga andaki installateur amema basinga bainstrument bani bayebi oloba te taka saka toke sikoyo napesi belasi no mbote napesi basali no mbote esi mamona quelle liaison eza na musique mamba TV. Biso tolobaka, ngai alobaka makambo oyo bamise bakangaka batina banzembo oko so olinga na molai nalingi na monene olinga na mwindu na balika babongai bafabrigas oyoka ba BM bayebaka démarche na se ya mbula te wa bamosaka oyo oyoka na bacheche mondele azwaka likanisi asala mosolo abangaki otya elongi na kati ya mbongo mpo bazenge balinga baluka baboma ye wana babiso. Oyoka na bafali balibela mama etala kitoko bebe te mpo epesa miliki wana banga. Okoyoka ba excuse na bafere na jire nakobala te soki ozongi te na papi wa mosako oyo na bakivi vere oyoka ye lio etikala soki ebeboli ya coiffe ne mboloko ndenge oloba banégligeaka motu asalo te neti ngai nazonéglige papa chéri donc yaloko nale nazolia motu azobongisaka nga omoni banga soki nga aza monene soki bamisi babanga baparole fort mpo bango basala eloko oyo yo koyebanela soki nga baza bongo dekunta na epreuve wana te so na ndotango eloko olemba Philippe Madilu tuna ve fort fort obetela yo baphilipe akimanga na ndako nga na bana mwambe anga yoyo mwana mama iya natia miboko donc naza nga lokola levier na capable nayesa mikate monene navimbaka na monene trop na ndenge mona ye te. C'est comme nalobaka babiloko bato biloko Marie Paul abana nga na karma pa babili biso tozwi porte parole neti yo toleka so na TV te. Marie Paul biso olengi na TV nazwaka big na feuille papa Lutumba bisa Dieu donné ya ngumba na plateau abi. Soki nalingi nasokola, mosaka aleki, natikaka mai eleka nango na baignoire. Mpo nayebiki ndenge nakola susu. Papa Lutumba, ngai nake kolisa susu vie. Donc naza riche, ngai naza riche pa ba na monde ya musique, ye aza riche te. Ye moto ayebisaka ngai musique eza na kisi. Ngai nandima musique eza na kisi à partir ya Dekunta. Mpo elobeli ya de Sankara pa na biso ata mitendi ya kokende te. Mitendi pour ne pas dire Kasangulu. Mais na kamwa na maison meme moi batike bwalo te bamemi na bango. Namonaka mpo namonaka musique ya na pa na ye. Donc nga pa na kisi nzoka ya chez biso. Toyebisaka nini loba te. Aloba papa chéri aza mokulu mokulu abina dama kasi soki bokovanda na TV koleka TV toloba zwa lettre J na format kisi nzoka na format Bezelema na format papi flic. Papi le prince ba prophète banda koloba nyonso tout force na TV banda ya na koloba nini lelo papi le prince. Auna maison meme na former. Déjà kwa mutu bokamwi lopango mozo bwakele biloko kolia. Donc naza riche. Porte parole moko te alain mpela soki mutu abeta. Ta ba preuve na tanga bakufa te baza. Kokuta na alain mpela, kokuta na kama po tuni ye na vie Marie Paul, ba soki tozwi porte parole neti yo. Tokoleka su TV te. Via Latino. Tant courir arabe biso biso na Roger Abi. Tosala nini po tozanga ba porte parole papa chéri aza na manque. Po na zwa maloba na ngatia maloba na ba nzembo ta. Babeta liso ya sabote pembe na mutakata na lokolo yo kongo te. Soki Sankara aza na eloko nini alobaka leader moko ya Congo aprofitaka nango. Soki tokokokana neti nde tokokani te, naka fier nga parolier naka fier nakosalela neti no proverbe mandefu no proverbe soki nzembo eyembaka na ba proverbe nzembo eyembaka na ba parole. Donc toza chiki moti yango na BCBG toyaka 2 bango bakoma bango bakoma tina ba 17 puis Roger 17 porte parole bo puis Roger tanga bandaki TV bandaki na proverbe nani e proverbe ba bandela TV donc on a coûté na c'était wala bango bien mes explications ozo bango bien te bon faut ba ba bango boye e proverbe puis Roger bandela TV soki aza conscient abandela TV na proverbe ya na nzela ya zamba so omoni soso eba mboka ya so mosika te po soso avanda toujours na ndako ya bato. Donc nde na tolobaka soki omoni pasi eleki makasi yeba bonheur elingi eya kolemba te. Ah boulot nalembi yango akembaka chik oyo soki omoni pasi ekomi trop bonheur elingi eya il faut ya prudent. Yabe na nzela zamba soki omoni soso yeba mboka ya mosika te. E début ya pire yango esalelanga dime asala pa na biso. Donc sikoyo début ya nani baloba la parole ya Sankara. Obi na préféré bina ba débat wa décision nga lukulanga na yana alexis mukiene pa bato. Baza la vie na otanga otanga comme na Blanchard. Blanchard lobi eloko ya pembe na wanga na te. Na na bomba eloko te. Na otanga lo bato na makambo baloba. Okuta na Montana Kamenga, sommet des sommets. Alobi tabaliaka matiti te po famille na bango bakelela. Eza régime na bina mosaka na koloba ngo. Ngabi loba ngo. Po nga po esilaka nango te. Tabaliaka matiti eza te po famille na bango bakelela. Eza régime na to le meme pas président JB oliaka osenga boudin te olukani kaka matiti. Bonjour yaya. Donc ingelo ba nini? Ingelo ba ke so mwasi no azolinga mibali pembeni te. Eza te po aza belle te. Mais eza kaka po azobatela kilo na yo. Donc tabaliaka matiti te. Okoyebisa pe momi. Ah petit. Donc ndenge yo sala tozovanda na yo moni mabe osalaka mobulu pamba pamba. Oyebi ke tabaliaka matiti po famille yango ekelela te. Eza régime na ye. Donc je peux bien faire comme toi tu fais. Mais je me réserve parce que eza ndenge na nga te. Nazobatela nde kilo ya yo, nazobatela bana, nakokende bona bizu maladi, nazobatela bana, mais balingaka pe nga. Pona bien oza vrai noko, omonaka pe na 100 francs na yo. Montana Kamenga bina nga koloba ngo, aloba ngo. Jos Dieu n'en parle même pas, yoka générique na ye. Mon ami Gilit, cousin ça va? Yoka générique ya Montana Kamenga. Ya Jos Dieu na, napesi ye mbote paza. Alobi, ye uti abenge nga phone. Blanche, na na studio na générique na loba ninga bi. Loba soki mondele azwaka likanisi kosala tige coton te, mais basoso ya Congo batikala bolumbu. Omoni kala tondaki biso bapere so kala so remarquer bango banda kosalela tige coton lisolo ya soso. Bosiko soki biso nyonso tosalaka lisala soso basoso batikala nini? Ezobule donc na famille soki moko azwi courage ya kobunda te, place bino ti bokemba, faut bozwa courage ya kobima ya kobunda. Ezobule opemi boye, obi na nde napemi boye père Salemba. Badeso ya bala manga napesa ye mbongo yaka fier ya kosala napesa courage na fier et puis nzambe andobakisela abi soki ozwi opesaka. Ozo comprendre? So basoso ya Afrique soki mindele azwa likanisi kosala tige kote te, basoso ya Afrique bangaka mobulu. Sikoyo tala ba lotangelo ba Jos D na ba Madelo ba ba Via Latino ba tala tala na tala soki osala émission na Sankara to na Yangi mpo oyebisi bango bo ndenge namona mpe boza bénéfique na bato bosala nini bana bango te omona moto lokola. Premier proverbe na nga vi moto alobango Lwambo. Papa Lwambo, bozwi epesa bokabwani te. Yo oza moto ya nini? Wana ezalaki kala. Nazoleka na super baza nayoki etika vie ya na nga Juna Mbafu na ba television. Wana papa aza na envie. Te papa soki akufa te, mamutu akufa mama. Te wana vie Lwambo. Nga na chic c'est wana te. Nayoki classe mais ya na biso Juna Mbafu troisième parcelle. Ah non, mais apesa akotanga mpe goût ya mamba ndula. Nayoki etika ba répétition. Eh nazoka kaka goût pose goût ezokotanga ndambe nakendanga et puis mais vieux na ambri na sa boulot nanu. Ah, na mena ambri. Donc ya na so Juna Mbafu, président Big One, napesi ye mbote napesi ye mbote mpe aza na Londres, na mama mwasi na biso Chantal Bukasenga na bana na biso wa babana na nga. Mwana mpe moko auti obala dernièrement. Lor wana ngai ayebi Lor nanu aza nanu akomi ta na libumu te. Biso otambola biso tokebenga soki aza na mposa ya madame na ye Chantal Bukasenga, ngai na pauvre Blanchard mosusu toyei de Blanchard totambolaka biso mpe alingaki aza makasi a makasi ya kobotama mais alingaka bitumba te. Sikoyo bacamarade nde bagrand na nga, grand na nga ya ozi camarade na ye ya na biso mosusu liro namona ve bingema moko. Sikoyo ye alingaka bitumba te, ngai nakima bango akomaki kozwa azwi de pesi nasali bango atambolaka na de Blanchard bosutu mpe na groupe yango toyebi surtout babogar atambolaka na de Blanchard. Sikoyo soki nake répétition fo tuna okende chiki, soki concert na kati ya concert basi une heure biso zwa tike zonga kitambo mpo na bi okokende classe lobi. Ah, prêtre soki yo te mito ba diplôme tozwa yango te, soki yo te ba diplôme ya courant mpe électricité mpe tozwa yango te. Donc ye alinga opesa biso apesa nga opesa nga tike zonga et puis soki ovandi ne bobeta masolo ya miziki te. Donc namonaka neti papa chéri, papa chéri bokopema ne bosola culture générale. Donc otuna oh, musicien professeur bonda banosola culture générale mpo na culture générale na Congo papa papa chéri tamso koyela président lempela après ngai aza ayebi mamba tennis, ayebi mamba basket, bajoueur ayebaka nano mercato anolano batransfert na bango. Soko amoni mosala ne deba ya bale anga suki so anobeti masolo mama yanga bakakoko alobi wana bakombo akala badela wapi na pakataka biso dissection. Donc mais ya komisa réel nga komisa Paris Saint-Germain babengaka nga papa chéri abengaka nga Serge Ramos po grand défenseur ya boulot na ye. Bato wato babaka bamoi baza na baargument te, bazolinga kaka kodembela na succès na nga. Ok, merci beaucoup. Je pense que vraiment bien réagi. Et tout comme il a étape oyo vraiment na baki Blanchard Mosaka. Te na retour na programme. Na retour na programme. Na oloba oto solo no nanu. Toloba mambo vérité. O tournera tout autour à poté. En preuve année ve na biso Koffi Olomide tango yo osalaka na ye tango akangisaka yo plutôt eloko akangisaka yo mingi mingi ezalaka kofinga te, ezalaka vérité. Lelo ndongo omonaka grâce wana Nzambe apesi parce que yo obetaka direct mbala moko, omona yango ezalaka défaut te, peut-être balobaka quelque part la vérité blesse, mais yo Blanchard Mosaka otournera tout autour à poté, obetaka mbala moko vérité et vérité na yo air mo pe ebomisaka yo. Comment on a Blanchard? Mais sikoyo yo omonaka yango eza descendance, omonaka yango eza grâce mpo na yo. Bon, ngai nalingaka kotika bato na utopie te. Hein? Ba raisonnement moko utopique nalingaka yango te. Nalobela eloko moko bokomoluka eyaki nani yo? Hein? Azolobela nani yo te. Soki yaki pui, yaki pui. Soki Sankara, Sankara. Mais ça, comme un bête, la vérité blesse. Mais vaut mieux vous tuer par la vérité que de vous embellir par le mensonge. Na ma foutu na lokuta pour na yara tout droit. Na ngala nga problème ti. Ba guerre tu na bunda na gagner ngo po ba tumula nga. To ba tumula orchestre na biso, to ba tumula papa chéri. Nga so tumula orchestre, to tumula papa chéri te akoyoka nga ti. Na bana nzambe mokona tumula mutu na pola. Soki ba tumoli nga nde yoki nga. Et puis na somba makambo bato. Omoni Jésus ayaki mpona ba faible et puis na ba pécheur. Jésus ayaki mpona ba juste te. Parce qu'avant ye abi j'avais vu aucun juste sur terre. Mais meke tokumisaka kumisaka kotuta tolo mais Jésus amonaka ne juste te. Alors nga so namonaka moto mokolo nasomaki mambo ya Karine Mokonzi. Nasomaki makambo na ye. Natali Grâce Mbisi na poto afongoli champagne mpo moto arate voyage. Nasepela nango te. Na bino ezalaka te. Grâce Mbisi, loba mama Brazzaville wana, bavedete mpe kuna makasi, barogaroga, badudu kopa, bapena baveni, ba rue de Char, bamikala na Nseme, baowando, baoyo beta masolo na bino. Faut respecter la limite parcellaire. Batrésor Vula. Batrésor Vula, bakoma oyo yango wana. Donc beta masolo na bino. Ngai na bana vandi makambo bayombi opango, nayebi yango te. Beta masolo na bino kuna. Malgré osali, faut engage bato mosusu, batya makelele mpona mosusu, engage ti bato mboni engage. Sikoyo moni nakoka te, nakoka nanga te. Nafisi Grâce Mbiso, so il faut okopesa champagne mpona mpo moto arate vol, moto arate kokota États-Unis, okosomela champagne famille. Eza bien mpo rate vol, orate kokota États-Unis, alinga nasomba champagne namela. Moto na ndoki mpo champagne ya bière asuka. Admettons yo someli moto bière asuka, et puis natali champagne yango expiré, bazomaki mokolo, natali date. Obomba champagne soki combien d'année? Nasepela te. Natelemi la Grâce Mbisi, me tosololaka vie nanga, tosololaka. Me mokolo abosa abungi, nayebisi ye nabomi, natanga nakokola te ofilme wana poto. Natangi Grâce Mbisi, nga bangaka te mpo nalobaka clair. Si nakota makala bokotisa nsuni recho. Alors bref, nayebisaka ye bongo jour mpe nani komene nani. Natali Grâce Mbisi asali bongo, natali su nasalaka alobaka fo jomo babogar. Ah te, taka nga mo bobo nandi moto ya bogar bogar mpe nalati kitoko. Abi nga nazwaki numéro ya petit héritier, bapasseport nazwi, banumero nake tika na immigration. Nabwa moto ya mabe, banzambe asali obele mbolati kitoko, ape mobali kitoko vrai noko ondoki. Yo eleki meme ndoki na biso te. Obi Satan babengani na lola likolo ya mbuma. Na paradis babengana Satan, Satan babeba na Nzambe mpo na mbuma. Mbuma oyo nga solo emanga na tatu na kolimbiso me Nzambe likolo ya mbuma. Soki yo oleki mbuma, ofuti ticket, olati mpe veste, otie mpe cravate, ole mpe mpo aliaki ndenge ndo basika aliaki, ole mpe ozwi avion, oke mpo ocomplique vie ya bato bayebi yo te. Ah non, neti nga longo ti Njili, nakebola jo mwa azokuta Njili oya te. Esimba te, esimba te, esimba te. Ko osango te. Maître Gims ayo te beta, akobeta soki lelo te. Ese bacongolais baki aéroport ozala Maître Gims babeta ye. Botoki soki tobeta Maître Gims, opwani te mpo bana poto bazobeta musicien, biso tobeta Maître Gims. Boyebi ozwi mosaka na ke ekesimba te, na ekosimba te, mais ekesimba te. Nalongwa na sokoli, nakeluka 1000 francs nanga te, nalati mpe chemise, nazwi Njili na cikar elimba ti Njili, nazwa Maître Gims na bole ndenge nini. Esimba te. Musicien asala bulongo, nalelaka oh, bulo avi na ngai. Ngai nabeteli maboko, tozela conseil elobi maboko atambola partout alingi asisi azongi mpe poto. Ndeko na biso mpona solo ape na bamasta oyo basalaka bongo na mikili abi te mosaka tokodose, mais toza na makambo oyo bapesaka mpe baraison, baraison valable. Nasolola na bacombattant baso, babenge tobenga bamasta na ngai, bapinga, tosolola bababe masombo wana. Mais nabi te bango wana tu, bango to bapire. Moto alingaka ndo alingaka te. Serge, c'est les ino basankara. Omoni Sankara so mpa na biso minene esprit, mais ata mitendi bakenda te mpo eboloba te, epesa mapapa wera mbote. Bon, donc bref, benemi na ngai na tu yaki punde na mona, nayebi te soki yaka tatu to ne ataka ne mosu na seki tatu nzoka ndenge oyo nango ebele. Yo yaki producteur ya film ya Charlotte, po film ya Charlotte bataka ne bango nyonso po alingi ne toki te États-Unis moko batriko me ezotaka bane wata mwa punda kokolata te. Ngai nasimizo na punda nasonga États-Unis na chapeau nango ya Roger mtasombela Roger Roger DSMS sombelanga 10 complet punda abi pona yangi mpe toki te États-Unis po alela tentire tentire arapelanga mise mwa ya Wenga Njili ya kala tentire ti tentire si ne lisunga baka na États-Unis. Bato bazalaki producteur ya film ya Charlotte oyo te. Bon, neyaka tatu babi tatu te, atilataka alongo mal o soza nango mal fo ya mal ebende bamal bavalise te fo ya mal bamalaka oyo bamalaka basanduku yako ya mal ye ko jour na olinga nakoma oteka bilba ne producteur na ngai wana. Donc bref, omoni nga kutangaka nanga kombo ese na fingi ete nayebi mabe te. So omoni ye ata bokutani na 15 heures, aloka préfet, babenga préfet alemi na kitambo, alala na complet veste. Préfet alemi ataka veste ekokaki pe te, baveste yango taye moto atongaka bongo to moto atekelaka mesure ya moto atekelaka, moto atekelaka silika bodiminaka te. Natuni préfet alemi, préfet alemi moto atekelaka baveste eleka maboko, aza tailleur to babiso mokolo dimine kaka veste babomi yo. Ozomona emeka bamba ya emeka bangu ya emeka bangu te limba te fona olimba ti na ngai te nasala bulo prete mpe mati ya emeka bangu. Donc ye sikoyo neti ya na biso sapi ya lelo te. Ya emeka bangu ako Yaime Kabangu. Bonjour Yaime Kabangu. Bonjour, bonjour. Tomoni awa, tu es vraiment et pas ndeko na yo. Blanchard Mosaka a présenté donc qu'est-ce que tu peux parler par rapport ya ya boulot na yo asalaka lelo, ya ontolo ba plus makambo na ya vérité. Tu peux parler quoi? Fidélité, fidélité nde esalaka motu ti bayebaka motu na fidélité ti bayebaka motu na fidélité. Mwasi no ondimela na fidélité ti so osali na mwasi 2 ans ke est-ce que aza fidèle? Bon, par rapport à ya vérité balobaka tourner tout autour à pote abetaka mbala moko. Parce que ye akoli na makambo, akoli na makambo ya Nzambe. Nzambe balobaka te ke fa bomba, donc ezaka direct. Sikoyo omoni motu mosusu akocomprendre ye te, azomona nini, or ke ye donc vérité kaka vérité. Okosilika, okotomboka, me na sa motema oyebi ke ayebisi yo vérité. Vérité eza neti tonga, ekoswa me ekobikisa yo. Voilà. Merci beaucoup, Yaime Kabangu. Je continue toujours avec Blanchard Mosaka. Parlons maintenant de Papa Chéri, balle du match. Oza moto traîner na Papa Chéri, balle du match, l'automoni, oui, Ranson, 7 jours de la semaine. Mais bino bozalaka na Papa Chéri. Lelo, lelo balle du match et où ça a pris vraiment le temps oyo ba mourir à bonne musique, surtout ba fan na bino bazela yango. Et bino ne boza tout autour à Papa Chéri. Quels sont de ba conseils bo mena Papa Chéri pour l'album bango, parce que peut-être azo linga sautant ou bien azo maintenir en kati lelo. Te, il faut ça que tu diminues master. Oko misa eloko ngulu ngulu te. Papa Chéri aza mutu asala que tu diminues, ayebi marché. Au moins to kola soki to binga kola mingi na makemba na chiki. Na sa makemba olia na chiki. Sona na lipa masa mfa na mateka. Tout le na mwamba. Ngana na lipa na lipa to lia nini. De faut to ça que tu diminues. Ya moi ba congolais bele ba mozo simba te. To teka biloko na luyenge. Masa na chi achi cabine wa. Yo le ocha maison de change, somme de rançon ma cabine changer de devise panneau, yo petit cabine. Oh il y a gumela déjà. Ba client to bando chez Papa chéri atalaka, atali pays to na compte tandaka batanga ba komba honte. Le album ni leke, leki mama mama mona temi na succès. Ba mama politique zo ba album ebele. O misaba on ndika, on ndika zo licence na fale. Ona mama ndika mi mona temi. Allez l'album na yo. O mi ko misa album bo kama na nsap. Ele album na yo. O mi ko misa album ba mi ko album même ko le 6 points. Ibenga 600 succès. Ah ibenge fala tia mobe atika mobelu. Ya ibenge fala sala boete. Akosi mama ibenge ele album. Bino makasi ka na live. Ba na peso ba biloko sisi ba album abatu. Merci yaya, na zela yo. Au mona pas au misa album boba en tout cas elango. Faut la pile ba album mais en tout tout les kango. Tawa ba yagi yagi makolo ba sali sali nani en tout album ni les kango. Akangi total à terrain. Siko mikolo à part lever du corps mtezo kana mukie ba nzembo benezo kana mingi te ebi lever du corps nzembo zo tanga bibembe so ebeti mo bembe ba kwe kunda lever du corps e lever du corps nzembo nzembo bibembe bo nani tusuma tusuma biala mtasala ona matadi mais debonné ba no betana seulement va kufa papa debonné mais tusuma biala mtasala ba bengo lever du corps pas lever du corps mtezo betaka lever du corps mtezo yoka na mukie lever du corps lever du corps nzembo ba kundela bibembe nzembo etala nzembo te lever du corps mtezo yoka tozo tala bakali kisiko le bato ba lever du corps mi biso peut-être beta besu mais to beti ba lettre P cette année ça jour album Papa Chéri eh journée mon album ebimaka ministère ba honte Jésus tout et mo nzambe mais ba tourner ba portrait ça ce journée à fin du monde alors nini ce jour-là même moi qui vous parle je connais pas sauf le père qui est au ciel qui la connaisse qui les connaisse donc ezala ba makambo nga naza habilité oyeba honte même vieux qui même seguin mais na douche banda na mutu si me kiti na nzoto boyeti alors yeso Papa Chéri la personne morale du groupe si je na biso dobenga ke bina dama ye wana yeso ka ju a sepeli ke date album ebima le 3 abisi seke to abengi abengi nga na Roger pour la presse na ye bolo bato misa album tel jour to bido alobi mais le roi na alobi te nga na kosala te par dans sa fausse modestie na kosa bato non album ekobima mais pour le moment si to si presque tout quelqu'un ye ye kaka moto atikeli nde asakana sakanaka na babiloko nasalaka wana donc dai mpo soki ya parole mateka te na album esimbi ya stura soki ya parole mateka te après esimbaka te ye mutu na voix commerciale ye mutu na voix commerciale soki ya parole mateka te na nzembo omatokita omatokita soki ya parole mateka te na nzembo inutile quoi. Départ ya Sunda Base. Sunda Base asalaki émission na ngai. Abiki na Brazzaville akangamaki na courant. Abi akangamaki na courant moto moko akipe te ntango azongi Kinshasa. Abengai nga Peggy Titan, le parallèle de la presse. Abeti masolo, je pense que émission kutu eza en ligne. Et lelo papa chéri azo juger ndenge nini 20 abaki asali 21 ans na BCBG mais abunda na ba propre fort na ye. Lelo alobi ke bokomi kobwakisa ye par rapport baalobaki akoli, boyelaki ye même doublir na Brazzaville. Etant que yo mpo oza mbiaka lelo mpe bakozwa mpe mosusu porte parole mosusu oyo aleki yo mpe na koloba batie, parce que déjà Sunda Base asala banzembo oyo balibere ekanga afanda na bino, mais moto alengi vraiment azolobaki alengi na courant na Brazzaville sans assistance. Okoloba nini, Blanchard Mosaka, etant que mbiaka BCBG? Nga so moto akangami na courant bifo akufa, mais yo bi alengi na courant, obi nga nalenga komeka. Ye alobaki alengi, akangami kolenga. Yo na olenga na courant te. Ndisi nalenga, mais ye alobi akangamaki kolenga, c'est trop dur, mais ye alobi akangamaki na courant na guitare. Nalobi eh yo sala émission na Sunda Basi. Nasalaki émission na ye, eza en ligne. Alobi alongwe? Oui, alobi alongwe, eza même en ligne. Ah bon, nga nayebi. Alobi même, aloba kutu même ke ntango akangami, bamemi ye boye, moto ata kokipe ye te. Papa chéri, moto ata kokipe ye te, bomemelaki ye doublure. Ntango ye akiti na se, ata oteke bayeli ata mwa miliki amela, eloko te. Ti ye abimaki, boyelaki ye doublure, doublure amati. Il a dit Mais makambo ozoloba eza fondé te. Non, jamais nakoloba baconfirmation. Nazobetela parce que omoni bino bachroniqueur boyaka na monde ya musique kotuna biso, mais biso tosalaka na monde ya musique, toza différent na bino. Bino oza corps mosusu, biso toza corps mosusu. Toke tosalaka mosala moko, mais boyaka mpa na biso, mais biso nde tosalaka wana na bana yo na orchestre. Tomona omona te oyo ayembi, mosusu akiti, kasi badoublure ya bato nyonso bayalaka te. Badoublure ya bato bafikaki, babetaka na petit na biso Tolbert Solo. So bandi tifika bameneke doublure, Zigel babetaka na French, bavoyageaka mpe bongo. Nani, Sunda Basi abetaka na masi ya biso ya yolo, mais ezalaka nde, eza nde Seke abetaka na Blaise, Seke mpe komene Blaise, bango nde babetaka. Eza nde logique. Prof kebisaka apemi, acuda pa mati riu apemaka, petit na biso nani amati, Kwado amati, Fuji mpe apemaka, Jidel mpe apemaka, Fuji amati. Na musique eza bongo. Nga una Roger Ngano ape, Roger aye te, nga nasala émission, nga mpe naza te, Roger asala émission. Donc doublure, ce n'est pas grave, eza fondé te. Ndiko na expliqué yo lelo mpo lobi nanga émission eza en ligne, oza sûr que osala émission natali te. Mais jamais nakoloba baconfirmation mo boye. Ok, ndenge na expliqué yo, nakoloba mabe asunda te, nga te wana ndenge na nga te. Toza na motu oyo bayebi ye, soki misi alongo afingaka comme nesanga dekuta biso te. Biso bondeko etikalaka. Sunda Basi tokuti ye na Wenge, nga akuti bayina nde na ye, nakutaki Sunda Basi. Sunda Basi aza bato oyo soki avandi, nga témoignaka ye na baémission tu nasalaka, aza bamodèle. Sunda Basi aza modèle ya bato ebele na musique mpo na papa chéri. Je dis bien, ntango ayaki chez biso, ayaki mpe kaka makolo ni velo mosusu. Papa chéri atuna biso tu bino tuna ye ata na jante ya cerceau na orchestre, ata cerceau motu moko alakisa mosepa te. Biso tu toya bongo, bakar otelemi oyo tozwi yango pai ya papa chéri. Musique eza na ndenge okozwila. So okei na mesa, okei na bar koluka tomela nzinzi, amelaka masanga, akuti likolo ya mesa oyo eza na kati ya verre, bakoboma ye, babeta nde azosomba nde azoyiba. Biso tozwaka part na biso. So na basala na de ndako étage. Lelo akotaki Wenge, akotaki Wenge ni tol ni ampoule. Lelo so na basi abimi, soki abimi ndenge ozoloba, abimi na de ndako étage, eza réussite te? Eza réussite. Nayebi te, famille obimi lelo, otiki mosala na de ndako étage na monde ya musique moko tia locataire moko moko vanda ana palais ekuba, okende osala émission na ye ana palais ekuba ya canon fikare. Lelo de palais Wenge, nga Mosaka lelo de palais Wenge, bato bakisi Wenge soni. Basankara 17 voyage ya poto ni ampoule ara ya jeep, soki bapaya na jeep nayebi te wana bango. Biso te, biso tokofinga leader na kikoso te, jamais. Lelo client azoya asomba nde Mercedes oyo, nakotambola nango te, nakotambola na cash. Mais client azoya lelo, ata apesinga 20 $ na yanga, ata apesinga 3000 yanga, nasombi yango wapi? Oyo moto apesanga mbongo nasomba Mercedes oyo comme ne Cardozo Mwamba. Ngai soki na électricité nakuta na Cardozo na mokolo électricien, nakuta na Cardozo, nakotia ampoule, tokutana te. Mais Cardozo abengaka nga mpena mosaka di leka pa ya na ndako naza kozela yo. Oyebi na bi po ayambaka moto na bouteille noke omela okende nango. Di faut pesa ye bouteille ya whisky soki akomela ata amela na ndako. Kamata nga naza kobima. Mpo na papa chéri. Nga nakutana na mère Dorothée Madia. Mpo na papa chéri intellectuel ya bona nakutana ndenge. Mpo na papa aza avocate de mine ya mine. Okutana ya asambaka te o moto akende prison asambaka oro na diamant fallait batya manganèse. Ta makambo asambaka. Mère Dorothée Madia. Po biso tona ba patron, bokese biso na ba patron comme mo lemba lemba. Biso ba patron tona ba via dabo mbole. Au moins po batia couleur batia tente. Mutu yenta te ay kota tente na Kinshasa ba kamito batia couleur. Ba somaka tente wana na polygar. Pa ya via dabo mbole. Député a postulé pe na présidentielle. Ozo boule na kutene pona nani? Papa chéri, ba tete nde maboko banque, mutu atanga mbongo ava banque, mpona banque ba tino carte, leka fanda sala mulongo, banque peut fongoli te. Mais yek so kutene azotanga mbongo bam, azotanga 3000 $ ava banque ba pesa. Ya benga maboko banque. Tete nde na kutene yapi. Ya Willy Musheni na kutene yapi. Papi Kake na kutene wapi. Ya Costo Mari président Fekofa. Po mona yeta soko zela na TV na Michel Sport, mais nga na kutana na nebu tozo benga ni na numéro na ye. Ba ya Michel Kabeya, muta simbi a traité nyonso parler du PP ya Michel Kabeya. Nakutanaka ne boye mpo naza pa papa chéri. Il est yo le beau gars, il est géant, c'est direcable. Il y avait il y a il y a il y a vieux colo sur mesure te nazo ya il est yo eh omoni mbinga beau gars a directeur cabinet ya Obe Minaku, son excellence Obe Minaku abenga colo sur mesure. Patrick Bologna huitième merveille, le projecteur, le député projecteur de pas zata courir katene omona pembe bele na kutene pona nani. Merci Tchachi. Tout wana binadama. Ce que tozo kutana bato wana, yeba lisolo nzo kenda pa na bango. Yo ko 500 $ menga 5 numéro na numéro to kutana ta proposer. Peut-être na araboye na sisa na électricité, so na ba parler bani bani benga na benga équipe na ngai. Au moins na konga même na wakop. Nga pe na zwa ndambo na bombi, ta sope na ke ta sulu tende na zuma bele, na ke mimoza na zuma bele. Ta ba masa ba bulega ya jeep. Po ba mampa na jeep te. Nga sina mona jeep ya na yole sela accident na bandal. Maintenant na mona lupango ya nga ba te sela accident ngingi, ya na sope na lupango. Bantu ba wela ba jeep. Sunda basa masalaki mayele wana aza na deux palais na IPN. Abola bokesa ya cassette. Tant soit libanki asombaki te. Mais deux palais abali na mouvement na biso, aboti na mouvement na biso, accueilli partout, quatre coins ya monde papa chéri amemi. Bokesa ni na IPN ekende na Canada. Obokesa mona Delvaux ekende Hollande. Avant dit Delvaux IPN. Ok, la tuni okesa ni na Delvaux na IPN ekende na Canada. Ok, c'est na IPN ekende na États-Unis. Sunda basta sali bango fier. Atamboli quatre coins monde. Le ndenge aza na passeport etonda. Donc soki oza na passeport na palais etondi te mpo voyager na babalabala olongo bujalo ke matadi matadi ke banda. Ye soki passeport etonda na bavisa papa chéri atondisa yango. E bapeti na bapeti pauvre petit cellulaire mosusu batuna likambo na pe ya son âme. Na se boule outi kasangulu bana bino oye pasteur no na gambela. Makenzi Kaluji aye no na mouvement. Petit nanga pauvre cellulaire. Papa chéri atamisi quatre coins ya monde okimi te moyo okima no pala. Okoyi no pala okimi na. Eza koloka. Sunda basi na betele bravo soki na lobi te. Hein? Donc soki ya solo asali mission no kabi alongwe nga na kobetele na maboko ke aza moto tia okufa koyeba mabe ya papa chéri te. De ndako na IPN mpo na binadama bato ebele basali yango te. Bazite ne ya de ndako. Aza te. Kotangelanga na ya OK Jazz. Toke na maison mais bazite mwana aza de ndako aza. Bango nyonso kolonga mutu te. Banda pena na ndenge banda fonde masela mimishi basi na na mikolo soki ba mai ndome tanga bango nyonso. Bon na longoli bassiste. Na ti ba guitariste nyonso wana de ndako na même que c'est tout. Yo bina. Na bi ok c'est tout hein. Banda ba na ba flamme ka paya ok na bango tout boy. Oyeti bato ba guitariste ba na de ndako ba na BCBG. Yango biso to mayele. Guitariste na de ndako ba fi carré na Sunda basse. Deux guitaristes na Congo, banda musique banda na Congo na ba vesha ba karamba ya ba freeze ba sala na bango te. Deux guitaristes banda de ndako na Congo. Baza pa papa chéri, baso banda ko pa papa chéri. Pourquoi so papa chéri? Pour ba kotaki, banda faisait na ba chambre kala ba chambre ba kolela, na chambre ba vandaki le bala ba deux palais. Fika racha locataire. Na palais ya soki ya masina kuna, ya palais banda l'étage azayimo. Sunda baza na palais étage ye moko, palais muso étage na ba carreau, soko talon de poto. Azwi yango pai ya papa chéri. Oh boule guitariste babi ba guitariste bana ba ndako. Nazo supposer si c'est vrai que osali mosala mais soki alongwe faut abetela mokolo maboko. Soki abetela mokolo maboko tazo hésiter na tangeli na pesi exercice atuna guitare banda ba guitariste babanda oyo aza na de ndako banda na docteur Nico asombi yango te. Mpo guitariste asuka docteur Nico. Oma pe vie manuwa kopasala yango te. Tazo yango yango moko vie manuwa mpo moto apesi apesi siko goût après docteur Nico vie manuwa. Guitariste na de ndako na Congo banda musique ebanda ba na BCBG pa papa chéri. Ya tolongwaka te. Porte parole ya de ndako banda musique banda musique ebanda apa papa chéri. Donc nalingi na ba chanteur ebele na ba musicien ebele pa papa chéri. Po vie eya mutuno. Ah soko osambwe na mbongo yo force ya mbongo eza oyo ekotaka oyo ebimaka te. Ah force ya mbongo eza ekotaka oyo ebimaka te. Ngai aliaka mbongo lokola molongosi. Nazwaka ebele ya misala moke. Ngai soki omoni ngai na bar kolanda kosenga ngai eloko te mpo bazosombela ngai. Na bar nakomaka mwasi donc bozosombela na bino ngai nakosomba na ngai te mpo na na mbongo te. Mbongo bopesi ngai na yango na ndako natala tole natala caro mpo lobi bulo oyo osila. Si nasali 20 ans nakomi okende na suka ya carrière na nga. Na ba mikolo nasala 20 ans papa papa chéri fo nakota na bureau. Nakomi okoma na 20 ans déjà papa papa chéri okala te nakota bureau. Nakoma soki guerre kala bimi. Omoni biso nasali travail nsima nakoti na bureau. Sia nasali travail nsima nakoti na bureau. Ocomprendre? Eza te ke na ye parasite grand guerrier ya mouvement papa chéri abenga nga abenga nga Serge Ramos mamaki na moto ya Barcelone atiaka nga na avant plan grand guerrier nasisaka baguerre baguerre to balukaka na biso nalalisaka yango mais moto esala mbongo fo ozwaka ozozwa ebele ebimisaka moke mpo lobi oyebi lobi te. Yango papa chéri ce n'est pas pour papa chéri abenga nga guerrier ya mouvement na ye abengaka nga guerrier sunda basi na biso azwi deux palais na mouvement soki alongwe en tout cas faut eloko ya biso aloba merci papa chéri merci papa chéri aza na studio te azosala album na ye elobi na biso mouvement eloko moko te tongo tobetela yango kutu mpo papa chéri atolaki motu asala album na ebogisi asala shaingenga asala en tout cas soki alongwe ekosala nga mpasi mpo séparation moko esepelisa bato ya te me manga ekwea na nzete elelaka mwa nzete fo osanti ke manga ekwe azolula manga na mponi elelaki. Donc si c'est vrai que atiki biso mais il faut ba merci papa chéri mpo azwi de ndako moto bo otanga ba jeep asomba somba na ba merco mpo wana eza nango biloko ya pamba prince na prince ya jeep prince ya jeep na basalon te prince ya jeep elekaka wewa mpe elekaka nango donc mais azwi de ndako na mouvement yo napesi examen atuna guitariste nini banda musique ebanda somba de ndako aka ye moko. Merci beaucoup Blanchard Mosaka. Tanso oyo aka soki après tanso oyo avait makoso. Mais fait makoso ke jazz. Na ya kona kopesa moko. Mais guitariste asomba deux palais. Ah azali. Azali. Papa Lutumba. Avant dernière question na biso. Mais na jeune ya moko. Ouais, avant dernière question na biso to chiter na suka. Yo oza moto ya vérité. Petit na bino héritier Watanabe mwana na bino pe mwana papa chéri malgré que ça brille avec maison mère. Lezo mona makambo ezo simba te. Akendaki d'abord Olympia esimbi te ba combattant batelemi amemi orchestre mbalo baokende États-Unis refoulement. Et tant que yo moto ya vérité, qu'est-ce que tu peux parler parce que oza pe voyant omonaka na mwana na bino héritier Watanabe malgré que ngambu kuna ya maison mère ezo briller moke mais bino pe boza pe na droit ya parole ya kotala soki likambo eza te boza na droit oloba parce que aza pe mwana papa chéri aza pe mwana Werrason mais tant que yo mbiaka pe vie na ya kitambo yo moko moni ke ndenge akendaki poto refoulement ba musicien ezalaki pe eza na actualité yo oza mo Blanchard Mosaka okoki kobakisa pe un plus peut-être moi conseil héritier Watanabe oyo yo omonaki emarchaki te mais yo pe okoki koloba peut-être akoki pe kotia yango en considération. Te petit na nga Kabeya babengaki Kabeya komona mboka akoma bondonga oyebi komona mboka moluba Kabeya petit na ngai ye ubangi awa ngai bandundu petit na ngai opale nete petit na ngai ya palais baguerre tokini baguerre ya maison mère BCBG biso tokutani nga alobaka nga kaka ya palais bato babaka ngai ya palais ye ve Zakari boss na ngai ya palais talobi nalali aniva ve Zakari na moka folmi oza ngai bave naza na palais yaka sans invitation phone kaka nakomi babute sky ngai ve namelaka ve ndambo yango mona lamuki retard moto ebetanga mbeto komobaluka sky po baye na mibanga mibele oyo nkufa puis va parler donc wata watanabe nga namona makambo ne kote bato bamonaka te api petit na nga ye aza aza bamusicien oyo baza na Double force quoi. Azwi force ya papa chéri na force ya président Wera. Azwa formation deux places. Abandi chez biso ntango Wenge kabwanaka, papa chéri atiaka na lokolo, apesaki bato espoir ya lobi esalama. Wana aza prophète ya musique. Taka maloba mpona nzembo akabose sa montere sombangu. Donc momiso aloba erataka te. Donc bref, héritier, discours ndenge na ndolo bango nde mosusu, bino mpe ndolo bango nde mosusu. Nga mpa na nga tisiko namona osala réussite, namoni échec ne te na compte nini ya lobi. Nga mpa na nga no héritier meme mise na poto, bacongolais na so ya poto nde baboyaki héritier abeta. Nga naloba bango te, bazongisaki te. Ye akendaki poto, mondele arefule héritier te. Masa mondele arefulaki héritier. Biso moto congolais aleki même satan na motema mabe. Satan bakabwana Nzambe na mbuma. Taka congolais azwaka loi na pays ne te. Esi nga so nakota lopango na akobengana moto, moto akota mi bima. So congolais asalaka yango, bokutani na lingwala, tiki oleka. Mais soki na poto, oke poto, abengani yo, abengana na pays ne te. D'ailleurs toza na mwindu oma teke no ese mwindu na muntu, mwindu na France tokenda kokende te. Mais donc taka mbwa soki abimi libanda ndako na bango, akitaka mokila, mbwa aningisaka mokila na lopango na bango. Mais congolais tina ndako congolais soki ayi mbwa ngai noswa pamba. Donc mbwa akitaka mokila soki bimi na lopango na bango. Mais congolais na ndako na bango te, apesa loi. Topesa loi, opesa loi na France, oza français te ya sens. Opesa loi na Belgique, oza belge te. Belge andimi wata ya, mais congolais aboyi wata kota. Bo mpona mama réforme. Pesa un exemple comprendre que eza inconcevable. Et puis namona ndenge ocalcule yango te. Congolais opekisa congolais akota na pays mosusu. Donc nga mpa na nga eza te héritier arataki. Mpa na nga héritier akenda poto, motema mabe bacongolais nde baboya beta. Ngai na ndobeta yango bongo. Omoni ya différent bino, yo betelinga bino ndenge arataki te. Akendaki na mise poto, arépété mpe na poto, mitema mabe bacongolais baboya beta na mboka na bango te. Donc oyo nga mpa lopanga bato nakotya lwa te, nova na mayele na lopanga bato badeplasaka deplasaka mingi te. Yo mpa naso ovandi na kiti moke, mokoti na salon moke, okoti na chambre eyalaka. Mais soki bacongolais bakotaka na bachambre, baneti moto akotaka na bachambre na lopanga bato na basalo, moto anasa bo madiamba masa mo madiamba ti tosilika te. Faut respecta bapala bato amesani bakuba ndako tana okota tina bachambre ese eyalaka te. Boso kuti mama azolata soki congolais akota ayesika donc epala bino akota na bachambre poso tya loi place mondele andimie bato bakota. Yo tya loi wana mondele te. Soki ozwi mondele na motu mwindu, baso obenga makengo, obenga nani motu mwindu te, obanga obenga mondele makengo. Donc différence wana faut ezalaka mpe. Donc bref, ngai naloba bango bongo. Héritier akendaka, biso nde bacongolais toboyaka beta. Héritier même mise na États-Unis, mais bacongolais mitema mabe bakendaki na États-Unis, batikeli ye papier na immigration mpo abeta te. Ayibaki bango instrument, ayemeli motu nzemba mabe nini. Biso moko kaka omoni discours nanga mpa nanga eza réussite. Akendaki asali mama papa chéri asala. Soki papa chéri asali na un mois, ye asali yango na presque 2 ans. Papa chéri na un mois bakabwani bamwa memi okese mikili, moto asala bongo aye faut zwa mwa temps. Papa chéri force elekaki to bakabwani kaka lelo, un mois memi mouvement batatu. Parce que petit héritier na peu du temps amemi okese poto, soki 9 mois amemi poto okese États-Unis. Mais biso bacongolais nde toboyi asala yango. Aza moto azomona nde misika misika. Salle mythique na poto ezalaka Olympia ya Zénith te na France. Omoni te ke avise mamo Olympia peya makasi na monde, États-Unis avise États-Unis ayawa. Stade mythique eza martyr te, eza stade du 20 mai. Nayebi soki le 27 akobeta stade du 20 mai. Le 27 septembre. Sikoyo nini to basi bana azonga Kinshasa, bakokanga porte po bomoseleka bon. Blanchard Mosaka, tomoni confrère na biso ya presse Nati Lokole abimisaki liste moko boye, alobi ke 16 bana Wera asali, mais chez papa chéri aya na moto moko abima te. Lelo tomoni ke bapeti na bino ba Abraham bakei, mais mwana sie mais atangi kaka mingimingi ya Wera. Eza eza mpona yo, tu l'as trouvé comment? Esalaka bino mpe mpasi te, mwa motema un peu jalousie, ndenge ndenge par rapport confrère na biso Nati Lokola alobi ke atangi vraiment 16 bana ya Wera, mais côté na bino eloko te? Napesi na mbote wana camarade na nga kala, malgré akutanga na boulot, mais masa na ngai ezaka mwa mpe tanso ignorance to asalaki kaka asepelisa bato. Nayebisa ndeko na ngai à partir na yo mpe ke papa chéri asala mosala ya monene, akocontinue aka kosala te. Papa chéri asala baleader ya Wenge bayebana. Papa batipisa wana na conseil bato baprince, ta leader na bino ye papa chéri, famille calme. Papa chéri asala baprésident Wera, baprésident Blaise Bula, boyeba bango, boyeba président Dolphe, boyeba baleader wana tout, balempela, bamanda chante, asala effort, bemeli alias abimisa baleader ya formateur des idées, des leaders, abimisa baleader. Ce n'est que normal so baleader bazwi relève, balobisa mpe bana, eza kaka continuité. Soki nayaki na plateau nde ngai na biso bonke nati papa chéri abimisa baleader wana po même voiture kita chauffeur avanda ngo motu moko, bato mibale te bosala accident. Papa chéri asala baleader tout ya Congo ya Wenge. Sikoyo baleader ya Wenge mpe aza na devoir, bango mpe fo babimisa bato. Donc eza nango mabe te soki baleader wana babimisi bamisi mosusu batikali. Neti ngai, différence yanga na Sankara na Wenge, Sankara azobimi pa leader oyo papa chéri abimisa, ocomprendre? Mais sikoyo ngai nazobimi pa leader oyo abimisa baleader na bato. Donc nazozwa source, mai na source, mai na source. Eza neti moto akemela mai na Régie des eaux na moto ameli na pompe ya robinet, baa différent. Moko afuta facture, moko kuna moko afuta facture ya te. Donc ngai azobima wuti, naza na source, nazomela mai mpena pa moto abimisa bato, baleader awenge. Eza continuité na nini mpe nofaya bokola su mwana soki bokola so ya liboso, ya mibale, fo bokola yo moko. Donc papa seka akokitaka susu te na bawenge, suka na Ferre, dernier fils né ya Wenge, ya clan Wenge, Ferre. Soki biso toye, tokomi na compagnie na biso, tokoa bano papa botala abotaki na libanda, tozongi sikoyo na ndako papa na biso. Non, toye mpo tomoni bayaya bakei, otikali yo moko na biso, toye. Donc papa chéri asala baleader ya Wenge. Soki baleader ya Wenge bakomi na devoir, babimisaka bato, bashela tata moto abimisi, c'est bon. Oyebi moto abimisi, Blaise Bula, c'est ingénieur oyo tu batikeli président oyo ape abimisi mosusu. Mais moto abimisa baleader wana, papa chéri, étoile na bango ye wana ti lelo ya zamba. Pape basinia pa benyama, po benyama moto anda la zamba seri wana, pape basinia la zamba mpo barepetaka wana. Moto asinia ngo, papa chéri. Neti so baefase signature to babandela contrat, mais eki papa chéri sikoyo asala tu wana, bozoluka asala suni anokita so aluka so bamisa biso, abimisa bango te. Oyo batika asi asalaki mingi, Nzambe amonaki oyo batika badébrouille. Donc papa chéri abimisa baleader ya Wenge. Baleader ya Wenge, il faut babimisa bana na bango, c'est normal, eza relève. Vie na bino faki ebokola su bana to ndenge na plateau nga répondre bon, mama nga kata fei atiki ne mama aloba susu te. Parlons maintenant affaire mozo régner lelo na internet. Tomonaki confrère na yo, donc frère na yo Roger Ngando azalaki na problème parce que azalaka na agence Millennium na garçon moko yo, donc confrère na biso Mike Lokamba. Mais du coup toyei komona Mike Lokamba elongo ya affaire wana ekomi bakotisi lisusu na Blanchard Mosaka, bakomi okoma, nayebi te so eza titre, parce que nakomi oyoka mpe c'est comme si balobake bakorendre na justice epa Mike Lokamba. Yango nayangaki soki nayambi ye lisusu, nakotuna ye. Donc nasi oyambaki message? Aventurier, aventurier ya moninga. Bakarine Mokonzi ndenge akangisa bango, aventurier rêve, akangisa na ameka. Te likambo na ye ya visa agence menia. Ata visa Kasangulu bisi na parquet, ngai bisa ata visa Kasangulu amonana mbongo nango. Azokotisa point. Mpo na gaz, aza na gaz te. Yo le ya susi akoma molai petya kotya ta mpula, ole ya susi akoma ta molai, tya mpula, abuka ta manga tanga na Roger Ngandu te. Roger c'est calme, c'était bon monsieur, pas Blanchard Mosanga, aza sac sac ya boxe te. Nga aza boxeur, obeti kozu ku aventurier na banesi na aventurier afunda nani, afunda na saleni. Ntango omoni ke yo ozalaki na problème, pacho refi na na problème te, na pacho refi anofinga nga na comédien, finga nga mpona répondre mpona elenga ya Dubai wana mboka baparisien sendo bakenda bosoma bakamina vona na droite. Amona nga kuna aventurier na babras cassé na atala jouer ya Cameroun, asaka na nga te. Si ta peti badebi na babulonga na sala yango, badebi na olakisa émission na bapremière baprémisse émission na yo, nga na fula yo fo ala mwa réserve petit, ozo comprendre? Ki Dubai ekoso te, taka visa pamba. Afrique du Sud nakende yango deux fois, troisième visa nango plus te, trois mois. Moto azwi nango Jojo Mandiki mapata azao abengi akende, nakendanga te na ouverture ya boîte ya Jojo Mandiki na Bruma, nakenda te. Nakenda ba Cape Town, nakenda ba Durban, nakenda ba Yovi, natambola ba Santon, nakenda tout avant yakende. 7 ans passé, 7 ans passé, nga akendaka Afrique du Sud wana deux fois, nalobelaka yango te. Oh, ye uti visa Afrique du Sud pamba na proverbe tolobaka boye: moto apimela yo mai, mokolo azwa miliki kopusana te mpo akola nomi na mbeli. Visa Afrique du Sud pamba, afundi Roger na parquet bo mokolo ya visa États-Unis mpaka na wuti aoke CPI loko ye alinga kofundaka CPI to basiya areve. Naseki joro meseki petit yanga mita asosaka na nga na fulo. Mpo soki na fulo tala ntanga komono yo mpo bengi bato. Visa passeport ebimaki bapesi yo passeport na visa kasi bemission esi ozongela kichroniqueur bo okomi kaka soki eh, likolo ya visa okomi ovanda na kiti otunaka so yo fo ye atunaka biso baquestion ndenge atunaka soki bino bokomi otuni baquestion okomi star mpo kala mambo ya visa afrique du sud bo mokolo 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 azwa visa États-Unis eh seka akoma akoma patwa chaîne asala non pas grâce mbisi nga osala pas grâce mbisi nga pena na bande mpo nalingi na gaz mbisi na gaz nalingi na mama mbongo na kipoto ni nalingi na mama mbongo nalingi na gaz nalingi na makambo ebele ebele soki ya sara non pas grâce mbisi nga sala pa papa chéri binadam l'homme a 20 jeep l'homme a charo moto charo automobile kuba sapera ba leader tout ya rue Congo famille adversaire na ye ve beaucoup ve beaucoup la na forme ve beaucoup la na atikala ye mo tous les leaders batikala ebele trop de kato bongo Adolphe ye mpe azalaka saper voilà masa na ye mwana kokotisanga kote kuna te na bino ayoke président de fois saper kolo yoshi loboko ya mama bifo etekama complet nango yaka ba 22 000 ba 30 000 papa chéri babengaki papa yojit aleki bango na kolata surveillete petit mike visa afrique du sud ofundi roger na parke bo mokolo visa états-unis ofundi na cpi nga ba soki nga na nga sisa niongo yango donc toke parke te nga benga ye na avocat na ye na basoda nga benga na gambela na mesa bijou na mimba ma yo moto otekela nga bagoy 350 350 eh pesanga 700 dollars bayeka nga na moto ya niongo toke parke te na gambela wana bapesi nga 600 nazwi mama napesi 20 dollars mela koka nazwi 40 dollars napesi avocat na honoraire na ye po avocat futa yango honoraire soda na ye napesi 40 dollars so afuta ticket soda futa abengi yango solde napesi soda 40 dollars futa ticket ye mo nazwi 600 dollars na ye mobimba napesi na bimi libanda biso bango bokabwana awa yolo akele yolo moto mpe akendaka banda tosulelani awa tosala misapi mibale donc même na montre na ngai te montre ça coûte olia ba 700 balles nakoma même pas te nakoya na chaînette te nakosisa masolo ya misapi mibale nakokota boye te ni nzoto donc baketi yango mpe ya 3 donc aza mokie trop ah na na souci akoma molai abuka atya ta mpule mokuse na moatya mpule ye te alors moyibi mwa ekala kote na biso ya shaba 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 anoyiba bampule maintenant osala erreur shaba azoyiba mpule mava yiba mpule anoyiba brique soki aye na brique atie brique ayibi ya mpule atiki no brique yango bato banda kofinga shaba te banda ah omona brique esi mosu ya shaba brique eza 1000 francs ampoule ya 500 yo li oyibaka okende kotekaka brique azwa ayibaka brique atie mpo amata ayiba mpule ya 500 ngabi te kende tekaka nde brique moni neti petuala aza mokuse ala na susi akoma molai atyaka ampoule ta biso twana batele normal zwanga oyo moni kozozwanga kutu ntongo donc nandimi kute na osala émission mais nada ya propre mwa bapunda mwa propre déjà na batongo petuala aza boye te petuala aza boye te Ah, nga kazo ba mukuse neti te mwa molai ah na na souci ya molai ah na na souci ah na na souci un jour achata mpoule olia bima lokwa shaba achaka brique nsima te nga na problème te nga apesaka visa kasi ngulu te ah, nga aza na mambo bakare ojanga tokabula biso olingi nde abimisa wana makambo akobimisa azoluka gaz aza na gaz te nayebi ani koleka ye na chroniqueur na ye bapeto bafinga bafinga biso nakoluka bapatron na bango te mikolo natali bo babisika asala pa grâce mbisi ah bo grâce mbisi nakesi na CV na nga cha mwa engagé nga te nakenda debuka lupango na 4 4 na 4 4 rose ye mwa azali yango te mwa engagé nga te omona ya boye oh ndeni patron comme ça pas pauvre et simba te ya lobi kaka na France oh France bo immeuble ya noko na bino otala yango te molai ya bongo tata kuna naza nango donc bref amona aleki na patron nde na mbongo bon mpo nga na 4 4 rose et puis na deux palais pacho efasaki émission na ndako na nga nga naza te ofandi place moko badessin namoni kasa émission na pacho efi tala badessin badessin ona académie de beaux arts te na mira nga ba académie de beaux arts omira ndako tala badeko na subai na oseka donc toa ndenge moko te tokokani mpe te kocompare ngai na petu wana ezali kocompare nie na lipa otuna ni bakomela ti te ngai na compare te natuni par rapport na lipa otuna ni bakomela ti donc omikiole kocompare ngai na petu wana ta mokie to wana ngai nayebi j'ai 20 ans na boulot na yamba ya na bino joka na yamba ye moi respect quoi le moto ayambanga na te vanda oyambanga ta na banda boulot aza te petu wana mokie ngai nabimisaka visa te soki afuni nga tosila na gambela lai misabi mbandi esisa niongo merci beaucoup c'était la Blanchard Mosaka Roger mta bokoli ye na ba débat ne pola pola zo bokole yo meki pa moto via la tine kuta alala bongo yo yo soki Mike soki sia te na monoko moi monter pesa na programme monter te amukie aluka gaz na fula ye na tuna ba patron na bango qui connaît tuna tuna patron Frank Stemay bon Frank Stemay engagé nga de pale na 4 4 rose mikoso esala pa nono na biloko na ngai nayobi ke qui connaît tout moi français ata annonce apamba kosalaka alakisa oza vilaine. Na sisi obota te, nakobota mwana bon pamba na bien. Donc bref, toza na repos. Makita moto alobaka boye, oloba nini naobomo ngai Roger Ngandu te. Non, moi je préfère donner ma langue au chat. Nga sango nga moko oyoka ngai. Donc bref, papa sika apesa biso congé, tozongisa bapeti na chik congé na mwa tuka ngonda. Leader abongo alaka te congé na tuka ngonda na basuspandi baye kozwa tuka ngonda na bozwi mbongo, ozongi na konte suspension na yo. Congé apesi biso tout, tokotisa bapeti chik réseau ya la te, tokotisa bapeti na biso uniforme etangaka te, eloko etangaka mutu kende classe aza uniforme akala na tableau, balekisa uniforme te, mutu na yo. Donc tozongisa bapeti na chik, mais soki conseil mo bien presque tokobengana, tobeti, mais toza na congé. Donc topemi mpo tobetaki trop. Bato te, bato baprofite na bakermesse, biso tobeta kermesse na baconcert payant, tobetaki trop. Yango toza na mwa repos. Soki esili, tokozonga Gombe. Biso tobetaka na Gombe, tokebeta na Gombe, bakomi tu tobetaka, mais Gombe ya lokola Olympia na biso na Congo, ya lokola Zénith na biso. Bakisi etikali edépouillaka na bacité, eyaka Gombe, fo 8000 banderole, 74 affiche, 74 000 affiche et puis panneau oyo ebeta na Gombe. Biso tobeta yango siko chaque jour. Moni ndako misala na ndunda, mokonzi wa soso, balamela nkwa na libanda, balamela nkwa na balabala, azwaka te, azwi. So biso tobetaka wana, tokipaka yango mpena te. Donc bref, leader, boss te boss, papa chéri, formateur de leader, formateur de leader ya yo boss na biso, papa chéri, formateur de leader. Donc apesi biso repos, président merci. Mais na répondre na biso, tozo bafone blanche yaka nano blanche, tosala boye blanche boye po ayebi ke baserge Ramos ne toza tozonga kala te, mais tozocontrôler terrain quoi. Kala te bozwa ba de match, bocomprendre qui est Bunia Dama ya futaka te. Bokomisaka mokili affaire efali te. So omeka bosanisa interdit, omeka kotona liputa, tous les vieux babeta bapoto, bato Ferre na Fally bakangaki bango na bo papa chéri atali bango nsima zadio ebalusi Ferre na Fally, tous les grands bokoma oyoka bango. Si bondima ye, si bopesa ye dime, boluka album nani ntango Sens Interdit ebimaki na fait de la na liputa, album nani esalaki succès? Mutu moko te. Fally na Ferre bakangi bino kati ya crise Benoit, po crise Benoit okokosanga bando maintenant otika kati te. Moto adébloka kati wana, abadébloke kati wana, akangi bango maboko na nsima, bango mibale ati bango kraka. C'est binadama moto pamba na zadio ti lelo. Obi komela nzembe meme nzembe wana omba ebetamaka te, komela nzembe meme nzembe wana recto verso ebolamaka te, na bote babetaka yango ye. Bokomaka générique, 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 générique ya lokola ti si ese ti bakangela yango nzala. Fo repas consistant, fumba fufu fo eyala. So babengi biso, tokokende wapi? Tokobeta nzembo nini? Grand Kala atikali so générique, papa Table atikali so générique, Lwambo atikali so générique. Non, bokomofente bato bokomi o world music, bwa baventrie. World music elobi nini? Musique ya monde, ata bebe yaka eza musique ezobetama na monde. World music, world music ezalaka te. Vous êtes des complexés. Ça va dédicace. Michael Jackson ti akufi, abeti omba misi, abinisi bamarie na pile na marie akobuka na luketu te. Ese Michael Jackson akoki na papa chéri, abinisa bamarie na pile. Papa chéri aleki abinisa bamarie. Jackson abinisa bamarie wapi? Nzembo Jackson fo beta fola obona na culture ya pays. Soki ba 8600 phase na baraja kula, tala badanse ebele, okobina ngo ndenge biso okobina? Biso mpena kunga mpena, donc kunga obiso na bamaison mare, bango badanse mo ebele. Biso mpena bayembaka mopaya, bayemba ti régénique eza ti déjeuner, bayemba mopaya na ti te, fo fumbwa mpena tososo masayaka bongo. Yo meli ti okanga nango nzala. Papa Table atikeli so générique, ve jalo bombenga atikeli so générique, abetaka générique te. Tobeta rumba, tobosana identité te, master, tobosana identité te, kobosana source ti lelo. Moto agarda berceau ne na Congo yaka ngai mpona ebaki nawutaka wana vana komona mbeto bino to baberceau na bino bobwaka bwaka so na keshe yo namona berceau na. Ah, premier moto akenda pa docteur Makoma, apesi merci. Premier docteur, moto akenda pa docteur Makoma, apesi merci. Mwana olukaka mpanga mama, mama na nga baki yo moto obotisa ngai, obotaka nazoya yaya abina docteur Makoma, moto abotisa ngai, nakenda kosenge merci. Bino tu bobotama badocteur bamona bino ava bamama, docteur moto mama na bino amona mobali, okenda kosenga docteur abotisa merci, yamonaka bachance. Dédicace napesi bana tout États-Unis, mbote bavoisin na ngai tout États-Unis, bavoisin na ngai États-Unis, to napesi bango mbote. Batomi mavambu kabatala te, na comprendre te. Badocteur oyo basoignaka na hôpital ya Dimerfi baotala, opesa bango. Alongola nga lino na opesa mbote, ye fo na anglais na opesa mbote. Donc ata bazosasaka mai na tonga kotokisa na tonde, c'est wana. Donc bref, napesi Tony Mavambu mbote, napesi Junior Kashimbula mbote, napesi eh, Paul Olenga mbote, président Bade Pierrot, John Mokili Mobimba, napesi mbote, euh, Francine Jolie, napesi mbote, na poto napesi ndeko ya nanga Kija Brown, ba condoléances, napesi euh, vieux nanga Zakari bon anniversaire, napesi na mwasi na ye, napesi petit Chico Samu Tita Diamanisa, petit nanga Fabrice Leboga, Fabrice Samu na na États-Unis napesi mbote, Yannick Kunu na Canada napesi yo mbote, napesi na, na, na poto na, na France napesi ye nanga Brice Pangi mbote ebele, ya nanga Simon Mbongo, euh, Julie Apela, Anise Pandu, Micheline Pandu, ya Sam Sadila, Claude Kamanda, euh, Vasco de Gama, Bébé Stani Lukusa, bato tout balingaka nga kodeko koko mbuyi le petit frère de l'homme napesi ye mbote napesi tati wabela mbote ebele napesi tati wabela mbote ebele na poto napesi euh, euh, yadie makila mbote napesi susu nani bana poto tout mabala ebele mikanda ebele bamama soumission kokata page wana te femme soyez soumise biso kaka mari aime ta femme mibali tolingaka basi na biso mais basi bala soumise epesaka mobali mwa elengi azoloba okitisi voi discussion ya inégalité te discussion na bolingo ya soki moko amati mosusu akita eh, discussion na bolingo ya balance déséquilibré bodiscutaka mingi na bapapa te so papa azoloba okiti ata aza na faute osaliki papa soumission donc soumission wana na posa nango bana na biso baklasse botanga classe bandeko na biso tout napesi bango mbote sauf rien sauf rien okama napesi selezino mbote serge c'est mon ami malgré toswana serge selezino napesi mbote ebele bon boulot mpe pala azali na bana na ye na mwasi napesi bango tu mbote bamasa na nga tout ya mokili napesi na mbote numéro na nga ezochange te 09 98 12 37 12 09 98 12 37 12 donc félicitations euh, na boulot esalinga bien mona moto ya parole na bete osala boulot tosali boulot. Merci beaucoup euh, Blanchard Mosaka. Euh, monsieur Lukman, DG Lukman. DG Lukman apesi mpe mbote ebele. Euh, merci beaucoup. Euh, quant à moi, je tiens à remercier l'équipe de Info Plus, Moustapha Malembe, mon vieux JR. Merci beaucoup à toi. Et merci beaucoup à Hussein Sassi. J'oublie pas le DG Lukman. Lui, vraiment, c'est un papa. C'est un papa qui a un grand cœur. J'oublie pas Babi Mboli. Babi Mboli, l'agence Badem depuis Belgique, en Liège. Ami Singoma, le riz noir. Tina Kabemba, la meilleure femme du monde. Martyr Wilou, Motemaya, Iguette Pemba Mboko, Wilou. Mon vieux rival Elenga et sa femme Dalir Elenga, papa Nanitia. Joey Amboyo, depuis Paris. Jemima Pemba Ward, Jolie Mabeka, Mokonzi ya Reine. Babi Place bafirme Mumbele Bazali, Mboka ya Jolie Mabeka. Et je dis merci beaucoup à Ravel Boyela. Depuis États-Unis, Ravel Boyenga. Depuis États-Unis. Nation de Madrid. Mon ami Roger Bassila, on se retrouve à la prochaine page. Bye, c'était Info Plus.